Rabouaza, Touiba en la poire lourde. Touiba en la poire lourde, ce Touibi en la poire lourde, tout côté à la Zamba. Solo côté Zamba, tout côté à la Racha terrasse. La terrasse à la soule, la Nibiso, mon abou, mon abisseuse, tout côté à la Banzele, Bélé, la Rati. Terrasse à Rapi. Terrasse au Salar, la Nima, Kuna, la Nima, Souka, Rotaba, Moto, Oba, Chimneska, Abouinissa. Ce de côté, tu as la tobi, ma raison, la Nima, Pansa, Istapuna. Tu y vas à ma sac, n'a pas téléphone, n'a pas chaîne, n'a pas argent, n'a pas cabello. Yonanan. Madame Massaran au Bouddha. Il se fait au Ibarra, on en a point, Yuana. Au sac, au chum. Et de mon agrofin avoir distribué ton soin, tu vas n'y manquer sur tes mi. De nouveau, quand on a mis pour la nini. Faloto kanga mo po bazwa ki biso muta telemi na re a utumela masanga langwe a telemi a lunga zwa moto to sala ki katra ngala masanga ngala de petit na biso to ebo so sala to ebo to mina se petit na biso mo wa boto le sa ka lata ki a ya mushashi nu ko ki ma to ki ma wa fa de se balandi biso na ba na population na moto ya ngo ba kangi biso sikoyo biloko ya mama na za wapi biloko ana zo aki anga za mama te papa za jeune garçon ah jeune garçon ah sikoyo ba wana kuna banani o bakangi bino na bangobo lati o na ka ku tsano buda o na bina tekela e kabelo na Jean-Pierre a ebi sanga mwana e aibi sanga sombela mwana Jean-Pierre mo ka somba kabelo na papa ndabo ateka la drogue. Ateka la drogue matosi. Enabo ateka rango. Argent pire ana bana comment zamena ibaka na prince. Argent pire ana ya première ana medaille ya Yesu ya ekuluzu. Argent pire ana pesa nga ka de matosi na mela kabelo na pe nga 20,000. Bangonde ba cliente na bino ya ya kabelo, c'est-à-dire ba mo grosso na bino. Ba mo grosso na biso kabelo bango mi bale nango. Moko ngwana no alati. Moko ngwana ala no alati. Longora ngo. Dawane lo mata tonga ngo. Ah, wana batonga za. Ye moko atonga apanza ngo. Chapo apanza ngo. Ate. Na pesa de na pesi bango. Zambe likolo bakuti na kadamale la nga bakuye bata bakuta. Sikoyo nani? Bongo ye. Papa ye na bu ye na mobali ne bateka ka ba matosi. Matosi we mela biso pete biso muto to